kana minkailu kena kupesama atange metambula na inja ya mvimba ngeke kuwa kaka muhimbu yai pepa tukeimbiraka yau batu ya matutu kaka mosi yai ngekuenda na Mputu, ngekuenda na Angola, ngekuenda wapisika ngeke kuwa kaka muhimbu yai ba mimbudia matutu ke imbilaka na tangu bake bakaka minkailu yazola tubati na kati ya dibundo kimbangise mambo nyoso ketambulaka nzila mosi bake sosaka kuzaba nkamba Yerusalemi yinki ya metuba nkamba ina nkamba ketuba yao ba mimbukize dibundo kimbangise ke kuzaka landa ina beleke na kulanda mama ina belme mona pembe na twala nke afro-americain mama Ramona yakele kimbangiste ya seleka na nchi ya Amerika anike vuandaka kintwadi tango nyoso na kamba Yerusalemi kwamba vebau mekuendaka na nchi ya Amerika ke vuandaka kuna na nchi ya Amerika kena kiyekwa ya kulonga bampangi na meba kama kuna pe kutubila mambo metala mambo ya tata Simo Kimbangu na nchi ya Amerika ya seleka mutindu benekira kumona ba mimbudi ya matutu kena kubula batuna kisalu na bao ba mijimbidi ya tangu ya kubaka minkailu yakele ba mimbuji ya matutu botike pesa papa Charles yani kuza zabisa batele shikena kulanda beto balanda na mutindo wa kufana twasangane kudila mama Nzuzi Williamine apa tujibikala kunkamba Yerusalem en direct par satellite kudi pikala base jifati da bingi njimbi patu tuveke kumbanzia ni manyo bwase Renatel Sat réseau national de télécommunications par satellite udime kalama police kudi ADG Richard Ashinda Wamilu Ngula directeur commercial bobo bajibikala apapa nongo kongambe Yerusalem muchitu chajibu tuji tunambila apapa nongo directeur commercial ye kitatu se face Kukatula sous-directeur d'exploitation Dani Kimbela Yenga Makesa Jino Leticia Mbungudi Bukandi bobo bajibikala kunkamba wajifuate jabindi njimbi bya Renatel Sat tunambila mwase bivubikala bajiba ja 8h ja mudi ndene tusonsa jiko mine tutanu ki tatu Simoni Kimbangu cyanga nyimufika kujijiba jijibu bakose mukaba jijibe jankamba jijibantu bonso bende bangata mabenesh kibwaluka utu mukangula mukose mukaba no kuvumukala mamu mufundi mukolo mu ministère wa industrie petite et moyenne entreprise RTC mamu Zamba Nyange Bernadette tuji mukose mukaba ku mai masantu mayasima kadi mpinde u patuji baye walu tujibenze chijengo munemo mungamba Yerusalem bayi kunzululu kabidi nzubu uji mukala bana beto ba eklezi watatu Simoni Kimbangu basombo mujitonga ja Belgique bunzulula kudi anyi mukosi wa mukaba abawono kuvumuka li directeur wa ISTA Institut technique Institut supérieur technique appliqué eki professeur Kasengeja Motombe eki uji mukosa mukaba ki kwino kumbuka kuji kosa ja mukaba muka utuvu baye kwakanu nkwewe ubwa mwabu uji bu ba sanzu bukuji bane betu ba mutanda Belgique kwakanu nkwewe tuji kumbuka kujifika jetu kuli kufika mu milambo tujibikala ku milambo jifili ja milambo jenzi ja mijimu yonso mundu mwa ngondu mujimu anyi mundu mwa lumingo lujimu matukwa sambo ja mwenda bitege jikali ja mulo pamoja tuji to bona mfumo wa Chile Simoni Kimbangu cyanga nyiye wa kumpale kwa bantu bonso ne bani bende ba mouvement de la surveillance kimbangiste nye ya wende uya wane ayukusomba mpindeu kunkwasi wende wabutumbi bwa kutuleja mushindu kai ani bwa kutujishe bidi bya moyi wane bana bonso babulo bujima baji batulondo kumputu kumbu wa minene ku Amerika bomo je mama Ramona ujimukala muntu emwe mununku mulwele ku ditongo ja Amerika tatu Simoni Kimbangu kyangani nye ya wende ubwela bitekete kunkwasi wende wabutumbi nye ya umpindeu muimane mutubino panshi
ulomba mfilimu kuloma mulopa moja nangile bwane bupole bubwela munkachi mwetu abo bajibikale ne byanza batatu bakulu ani bajakre mboba bununku wa kwangata milambo bobo baji bangate milambo mudituku jalelu wawuki ewi tatu simoki mbangu kyanganyi nye yawa onungu ujimukala mu kunkwasi wendo abutumbe utatu mukulu anyi jakra udinecha kwangata milambo mudituku jalelu apa kunkamba Yerusalemu mupya bawitu bonso baji batulonda ku Kinshasa baji batulonda mu bipapu ne bipapu kumbu wa minene kukananga malando anshinga kumbu shimayi wa balengele kukatanga wa maji numanye mbwase tujibikala kunkamba Yerusalemu mwabu ujimukala mpwela mambo wa ekelezi wata wi bimbi ba misambo aba nungu bato base tulonda impindi malu baji bulombe bwa milambo tata mwanda velela nge tata simoki mbangu kyangani tuyoza mene mupinga kya bubiki mujambo lya kusali sina ye kuyongolokela utubokele mungiza ya nzambi yetu tata kisolokelo lukelo landi la bonso buwasole kadyo munkanda kuvoka twizi moko ye moko ko bamama bisielo ye batata bisielo bazietele muna muvwendi bana watule bidimu kansi papa raporo yizidi ya uvo ntambu mibayiki di bibilumbu kamitani kubukako banka kamukuma kiato vimbi kawenako idiodo tata kabalendele lambu la koko mulonga diakuko banka kabatezele fina babakidi dodokolo thedi angenda nge usadisilanga nge ukailanga kusweki utubanzi la beto babotu izidi ya vinga kiki mpele ko banka kaba munekene ko baombe ubabanzila watu vani kavimbi yembakulu mumbazi vumbazi kinanga ke uboke la diaka tuiza twa kuvangi la bonso bwena nzatu zao fififi baka menembula wasaku munafyo fiasala kisaluki akuyo kutunga dipu yaku mungumbwa seye mwana itata mwanda velela amen kwenye mkwakula mbanzambi mwili mwana ewu kinsu kwa nkambi Yerusalemu pyao batupa wasele kuje bakimbangiste kapi kala nanshi wase dikotujumwe ya muntu kampani kibwalo kai jimpeshe mbindeo abo mbindi ba mishibani ba flutiste kimbangiste jimpeshe mbindeo mikolo kuje tatu janto mengo bwa mwakulu wa mangala matondo mingi ndeko Charles Minda bandeko balandi radio téléphone kimbangiste bipai biso bozwami na molongo mobimba awa tozali utombo kankamba Yerusalemu bipai wapi tozali na milulu minene ya centenaire ya tata Kisolokele ona bandaki utombo kolo mwa misato to le 12 septembre et le 12 février eko banda mokolo azomi na mibale zomi na misato lelo tozali mokolo mwa zomi na mine tompe mikolo misatu to milulu yango bandaki ndenge tolobaki na bino te na tongo ya lelo tozalaki na mai ya sima na tina ya kofungola mai na misala mi mama flutiste bauti kosala na botongi bisika ya kosala bilamba pe bauti kosala balongwe wana bakei na ngambo ya quartier mama mwilu epai wapi bakei kofungola ndako bandeko kimbangiste ya Belgique batongi ndako monene eye banda koyamba bapaya eye bakouta bipai na bipai solo milulu mizalaki minene pamba te ekoloba biso boye nkamba uto mokolo mwa zomi na mibale ezali ya kotonda bato basusu bazali kobima basusu pe bazali kokota ndenge tobaki na bino ete mokolo mwa zomi na mibale awa nkamba ekotaki ba 508 pene ya mituka kama mibale na tuku mwambe bongo ba jeep kutu na ebi lolenge ya koloba te bandeko bongo ba moto ya kotanga te na tina na kino lelo milulu mizali kokoba sika tozali na kati ya ndako ya Nzambe epai wapi tozali kolanda manaka ya losambo awa omboka nkamba Yerusalemu ya sika na ndako Nzambe monene ya bisika ya bovandi nkoto tuku misato na sambo bongo
bisika soki mpo ya kotelema ezali bongo na bisika nkoto tuku mitano ndako nzambe ezali ya kotonda meke bato nzike ya ndenge na ndenge bakonzi ya leta bakonzi ya lingomba bachef coutumier mpe bato ya ndenge na ndenge bandimi na baye bazali bandimi te na yango nakonoka lokola mbula te tokopesa maloba na mama Juju Malungidi mpo ete akoba na lokota ya Kikongo. Matondo mpangi Jean Tumengo bampangi luzulu mutili bemeke na komona na mtola bifulula na beno batata na bamama selo bamekatuka na kisika mekwikizikele samu na kobaka menkailu na ntango yayo bamemanisa bakena kubutuka na bisika na bao nzoka nde awa na kati ya nkamba eluselemi mosi yina kena makilungila kokatula na sous-directeur d'exploitation Dani Kembela na ingénieur Yenga Makesa Dino na ingénieur Laetitia Bungudi Bukandi nzoka nde kuna na Kinshasa na Renatelsate Kinshasa Ratelki betoke na ingénieur Fiston Fwambangandu na ingénieur Baku na ingénieur Thierry Malaka na monsieur Tamundele bao nde bakena kosalisa beto samo bato balanda beto na kati ya inza ya mvimba yina ke bampangi na beto ya Renatelsate réseau national nzoka nde awa na kati ya nkamba eluselemi mutindu beno katukaka na kolanda yawu wapi mutindu na nsuka tata mfumu alongo kwendaka na mazi ya nsima tina inzo ya bana Belgique akuna na quartier mama mwelu awa inzo nzambi kena kulanda kana kaka mpamba pe betuke ntango yaye na kati ya temple wapi kisika bisambu kena kusalama na mutindu mosi ya mbote bamama silo na batata silo baoyina bamemanisa kisalo na bao ntama mingi ve betuke kota na malongi sa mbetuku wa betu zibula nkanda nzambi tata selo yina mebongo bana kilumba bubu yaye tata Teofile amike selo responsable awa na bwala nkamba yandi ne moto kedikisa beto mevotusa kitubulu na mpange na munu Jean Tumengo ani tatamana na kutubila beto diaka yina mebikana matondi mingi mama Juju Malungidi bandeko balandi ya radio television Kimbangiste ndenge buti kolanda na monoko ya mama Juju Malungidi Kongo pona kolimbola na monene ya mayema zali koleka awa mboka nkamba ya solo bozali kolanda wuto mboka nkamba Yerusalemi ya sika na etuka ya ba Kongo na ekolo Congo démocratique epai wapi molongo mobimba bozali kolanda ba milulu minene ya bokokisi mibunkama ya tata Kisolokele Lukelo Charles mwana wa yambu ya tata Simon Kimbangu Kiangani epai wapi batu bawuti pe molongo mobimba eye bazali kati na ndako nzambe ya solo esengo ya monene ezali komona na awa na nkamba Yerusalemi solo ezali lokola toloba ete tozali lokola tozali lisusu na se atango te kasi tokomi na likolo na yango ndenge tolobaki na bino ete soki bozali kolanda biso malamu ezali na lisungi ya Renatelsate yende amemi biso kuna na satelite epai wapi tozali komona na molongo mobimba na makasi ya 2G na ya 2G mu ya mayoi yende kendeki kokutana na moninga wa ye ADG Richard Ashinda wa Milungula directeur commercial CFA Kukatula directeur exploitation Mungumbwase ye mwana itata mwanda velela Mateya nkanda mimiole tutekelenge tanga kala tutekelenge tanga nkanda wa nkunga mya Davidi 122 verset 1 à 9 tuizitanga muwanzole wa Moïse chapitre 20 verset 1 à 17
totangaki liboso muliembo ya Dawidi ya 122 na nzila ya liboso ti na nzila ya 9. Toye kotanga na Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Sika tolingi totanga lisusu mikanda mibale. Tokotanga na Yezekeli chapitre 20 verset 40 à 41. Bongo nde tokokende kusilisila na Petelo ya liboso chapitre 2 verset 9 à 10. Situatanga muna Yezekeli kabuka makumole nzila ya makumaya na teva na makumaya yemosi. Bosi tuamani sina lutangu muna wantete wa Petelo kapukia zole nzila ya vwa yevana nzila ya 10. Avo tubakidi muna Yezekeli ntangulu yena bonso ebu munkumbwase ye mwana ye tata mwanda velela. Kadi mumongo ame wanlongo mumongo wa zangama wa Israeli buvovele mfumu yave. Muna nzo ya mvimba ya Israeli inakunsadila munsi. Babomu bao muna ngina kubatambula ye muna ngina tomba nkailu mieno miazangula ye mbutu miantete miankailu mieno mubiabio bilubie kanga ndongo kwa mono. Bonso nsunga ya zolakana ngina kulutambula bungina kulukatula mu makanda ye kuluyonzi katuka muzinsi mulwa mwanguswa buna ngina bie kwa nlongo mubeno vantadisi amakanda. Tokeyi na Petelo wantete wa Petelo chapitre 2 verset 9 à 10. Kansi beno imandu ya solwa kinganga kya kintinu kanda dia banlongo bantu bavwilu kwa nzambi mpasi luatede misa lusongo luandiena walubokela mukatuka mutombe yekwiza kukia kwa kiandi kwa ngitukulu vakyakedi beno kalubantuko kansi bwabu lubantu banzambi lualembwa fuile nkenda kansi bwabu lufuilulu nkenda. Nkumbwase ye mwana imwanda velela tusama. Munkumbwase ye mwana etata mwanda velela. Nzambi ya mpungu, nzambi ya masemeto, nzambi ya vanga zuli ye ntoto, nzambi wa kutuvanga beto bantu tata simoki mbangu kiangani. Buwa kofole bana watule bidimbu bazakamene. Buwa vovele bana wasola batombo kele ku Yerusalemi mulumbu kiampila yai. Buna muunu tukotele mukilongo kiambwa bwananu. Munabaka dimbu Yerusaku munu. Mono nsolo lokuntuwala. Impasi muntu kaka. Nkiadi ambo mfweti woga kadingwa masumu dodokolo thedi ankenda umpelelesa. Umvuata mpasi vo mangeye magaika munuame maunsongi. Baumbe bavwende avinga kiki muwini kina nkiadi ambu diosuwavova mumono. Utuvani kama kutumangwe nti malundi luzolo luambote musadila. Dodokolo sedi ankenda kyo yangi dikabalongo ba kubeto mpe kutuvila kanako muntu mama yitu kutumamane. Avinga kiki tukilombele wakala yetu kintuadi munkumbwa seye mwana imwanda velela. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata mulimo musantu ndenge to utiko loba. Totangi mikanda mine.
loyembo oyo uti kotanga loyembo tolobike loyembo ya Dawidi ya 122. Baninga oyo bayembaki banzembo oyo ndenge toyebeli bakimbangwise tozali susu bapaya te. Baninga wana nde ezaki libota oyo Tata Nzambe aponaka liboso po asala na kati na yango. Tango babimaki na Egypte, batali likambo Nzambe asaleli bango, yango babandaki koyemba banzembo pona kokumisa Nzambe pe pona kosambela. Babandaki koyemba banda kobima na bango na Egypte ti na lere bakendaki na boumbu ya mibale ti na ntango ya mosakoli Malaki. Banzembo wana ndenge toyebeli eza 150. Sa eyebani bao bayembaki, 50 eyebani bao bayembaki te. Kasi lukula David azalaki moyembo munene yango bachaki yango na kombo na ye. Me banzembo oyo bazaki koyemba ezalaki na batangu na yango. Oyo touti koyemba tote touti kotanga ezali luyembo bazaki koyemba na tangu ezalaki ke bazomata na Yerusalemi. Po mboka wana Yerusalemi ezalaki mubeko na bisika bakendaki ete bayaka kosanzula Nzambe na bango na kati na mboka yango. Luyembo totangi ezaki luyembo yo tango bakendaki na bumbu ya mibale na Babeli. Sikoyo tangu bazongaki pona kokende kokumisa Nzambe na bango na Yerusalemi, likambo nini ezalaki wana bazoloba? Parce que tango bamataki na Yerusalemi na tango wana kozonga bazozonga na mapamboli. Siko soki date ekoki pwete bamata na Yerusalemi ezalaki na bango esengo. Yango bauti koloba awa ete mono ya yangala labu ya kambwa vontu endieno kunzo amfumu. Donc mutu nyonso azalaki na attentive, azalaki na esengo, azalaki kozela. Eske ye mokonzi akoki kobenga biso te? Pwete tokende kokumisa Nzambe na biso. Soki okiti mwa moke kuna na se okende kokuta balobike Yerusalemi ezali esika kibokonzi ya Davidi evwandi. Donc nyonso ezali na biso posa soki tomati na Yerusalemi antuka tokozwa yango. Batata pe ba mama tulingi tolobela mwa moke na likambo ya Yerusalemi wana. Tata Nzambe tango asalaka mokili asalaka mboka mibale. Mboka ya liboso ezalaka Yerusalemi. Wana ezalaki pona ye moko. Ba oyo nyonso bazali na bilembo na ye bakovwanda na mboka wana tote bakoyaka kosalela ye kuna na mboka wana. Mboka wana eloko moko ezangi kuna ezali te. Kuna bisengo, koseka, kimia, donc nyonso za nango posa a partir ya mboka wana okozwa yango. Yango baninga pe bazaki na esengo pona kokoma na Yerusalemi. Batata pe ba mama ndenge tolobi atiaka pe batu oyo ba representant na ye kuna na Yerusalemi. Neti ba Davidi, ba Solomono, ba Sauli, ba Samueli bazalaka kuna mpwete bakoka koyamba batu oyo bazali koya. Me lukula Nzambe alingi biso tozonga mwa moke pai na biso pe ba kimbangwiste pona kokota na loyembo ndenge baninga bazaki koyemba. Effectivement biso pe tozali na Yerusalemi na biso nde yango oyo. Nzoka Tata Nzambe atiaki mokonzi na kati ya mboka oyo. Kombo na ye Tata Simo Kimbangu Kiangani. Yende mokonzi ya Yerusalemi. Yende muntu alobike bana na ngai boya. Lobi na yokaki liloba moko alobaki ke oyo nyoso akomi awa. Malgré okomi na difficulté, me yebaka yango ke ozwi mapamboli. Pona ko affirmer likambo wana zongisa misu na yo na loyembo yango touti kotanga na nzila ya Mutoba.
lulombela Yerusalemi yengi inga bazolanga dio bika batomwenitu oyo balingaka Yerusalemi tikanzoto na bango ezala malamo. Donc kimia ekota na kati na bango. Yango mokonzi ya mboka yango alobi na biso bana na ngai oyo ezalaki na bino passe en tout cas na yebite tango bozoko kende bokomona kaka changement ekozala po oyo bino bozwiza ya molimo ekomona na mutu te. Mais siko potozwa yango batata pe ba mama zongisa misu muke na mukando ya mibale totangi po eza na condition pozo wa mapambo lina mboka oyo. Zongisa makanisi na Exode 20 verset 1 à 17. Tolobike asalaki mboka mibale. Azape na mboka mususu ya asalaki yango apesaki condition na bana ya Israel potango bakendaki na Egypte bakendaki koyekola makambo oyo esengeli na Nzambe na bango te. Yango apesaki bango mibeko alobi bana na ngai lukula na chebino bilembo pona tangu wana papa Simoki Mbango kianga ni autaki ko dévoiler biso secret alobi ke kuna na Egypte bazalaki soki mwana botami ya Israel bakokata mwa elamba moko boye balatisi ye elembo ya kolakisa ke aza mwana ya Israel. Meme titango babimaki biso tozwaki fi mwa chance ya kukusolola na papa diangena na centre agricole alobi na biso ke bana Israel bazaki komata na Yerusalemi pona kozwa mibeko nini zalaki elembo na bango pona kolakisa ke bauti na Yerusalemi bazaki kolatisa bango ba câble moko boye na maboko mususu na makolo. Etango ozoko tambula mutu nyonso aza kobanga yo parce que ozali mwana ya Israel donc oza mutu na mibeko yango tobwaki misu kuna po ovwanda na mboka na ye loyembo elobi ndengo wana si po ovwanda na mboka na ye il faut otika maye oyo ya otiko yebisa biso na deuxième Moïse pamba te mboka wana mususu ya mibale ya salaka kombo nango bilungi ezape na mokonzi nango mokonzi wana kumbona azana bakombo ebele tamusuba mususu babenga kaye nkadi ya mpemba neti biso na Kikongo to benga kaye nkadi ya mpemba Satan azape na bisengo na ye baninga malgré les raisons mukuse mukolo mususu ndakutani na mama moko kote moko batinda kinga ya lobike ngai lingomba ya tata Simoki Mbango na linga kango te kobanda mbisi soso na ngai na lambaki ezika kapona miziki ezaka kobeta surtout tata wana lataka nzungu wana tango azoko bete zo yirima na bosanike na zo lamba esengo ya ndenge wana vraiment banda tango wana na koma komona soki papa diangenda ye koti oyo vraiment nayo moko ko sentir que tina nini nakende kusala mabe me azaki mbangise te kansi tata oyo nkolo ya mboko ya mibale wana ye azape na bisengo na ye muyibi kindoki ekobo na mwa mabina kuna azangite soki omoni mutu azali kaka na karaktere wana o ezali andeore ya mibeko aza mutu ya mboka wana ya mibale. Mais tozozwa toujours exemple ya tata Simoki Mbango kianga ni molimo musantu azanza mbena biso po tata